Gagne de maintenant. Ok, c'est bon, Nayoki. Oui, mi balé lobby, bon maman. Merci maman. Non, bien sûr. Comme ça, hein? Là, ça paye. Lola esengo, kunana lola esengo ejali. Lola esengo, kunana lola esengo ejali. Kati na Yesu, nakomi ekela mwasika. Masona. Maman, nadingi na yeba. Secret na bino eza nini awa na first class puisque soki patron nanga adie kaka saramo euti na first class nandaku adie kaka discuter. Secret na bino eza nini maman? First class seulement la rapidité et la qualité. Ah bon? Oui papa. C'est fidélité puis rapidité. Wow! First class. Oui papa. C'est la qualité et la rapidité. First class tozali na croisement Forgeron Saint-Christophe okukuta biso wana tozali susu na afasi ya OVD awa juste kaka na première rue wana mubimba tozali susu na 12e rue résidentielle na Petit Boulevard. First class ezali susu na Zigida croisement Bokassa militant tozali susu na rond-point Kabambar na Bon Marché. Ah! First class Nabatika Yufanda. Bonne livraison à domicile 24 heures sur 24 heures. Na first class Keke way moko totikadine na Congo. En plus toza partout. Na tidi patron dibaya. Mama na niakuta yangai. Ngana mona kati. Ngana ina zakana party ya ngana mona kama kambo. Ngana kasakulu ufonda kama kambo. Eto ngana ibite sokuban ngabazeni bazo simbira kabatu bibo. Bazo simba, bazo kenda kala bambetenge ko simba ko. Tala bibia zuli sangali bi na bimina meri fort. Ngapa yibsenge loko. Lero peda na bimina meri fort. Lena zabu ina zakase. Na bi biso tozo tula tala biloko za nangu. So biso ni malobe zaka biso te auto esprit ou bien biso peto simba lokola ye. Peto ya simba. Kwa kama ubimana meri asimba tika. Asimba. Ni betela nganga monte na kalche na bino. Na ibaka yaye moko kala zaka okoma biso bakombo na mbongo ya liboto. Wona mamo bakala wana tanto zokola. Bazaka bana ko bazo taisa batu makamlo ya miroir boy. Ba koma ba frofrete. Oh, baza yibe. Akota na bibanda. Azaba solo le toko chene na afongo la biso mémoire. Biso to ba jeune. Ba petit ayu côté biso na musala petit ya bandu bimana me. Ta rolia salaire na ko bima pe na me. Ha. Yo zana ndako na biaka yaka to solo. Aje biso bango to bobo. Ati muzo kwa. Oye luzi ya ngwa ne zani. Azate? Ah ye, ya. Ros. Ça va? Deni. Fatigue ma vie. Ah. Vous êtes fatigué? Comme on dit en français, I'm sorry. Yo, tikinta quoi? I'm sorry en anglais. Sorry. En anglais, ça pardon. Aussi, on a pardon pour nous. Donnez attention le moqué. Tu as évité ce coup. Pourquoi payer sa bichon là? Oui, là, je suis fatigué de ma casse. Tu es fatigué? Je suis fatigué fort. Et ça dit? Je suis fort, non, mais. Je suis fort dans ce que je suis donc la lembi, fatigue fort. Ils sont des bagues. Ah, le bien fort, non, mais. Je suis fort, on est à Bena, parce que pour ça, donc, au second, la rolie a pour nous. Je suis fatigué. Tu vois, ça, c'est une pomme, ma mère. Mais ça va être cool, même si nous avons besoin qui m'ont balicité, au sol, ne bobi malabino. Là, c'est le bien, ils ont un dernier m'habiter. Quand on vit ma canne, assez un gars bon. Au contraire, vous savez, ma bimine bien, assez payé vraiment. Ah, moi, c'est ma bimine vraiment bien. Moi, là, ça, on a quitté,
Andero ya salaire oyo zwaka. Andero ya salaire. Azo peso ngolo kola ba prime po bimaka na ye. Donc on a Rolls na CPD makasi. Zo o ja crédit. Otala be 50, otala be 100. Na umili ne. Na umili ne. Awa liboso na ngai. Ngana yiko rejoindre yo gasho oya yiko yana sima na biso. Oye, mama tango ota voyage. Akumbeli ngani ni. Mama mtambio ameme na kio nini. Na pantalon o. Jambo lebo lati mama mtu. Ndari geni mata. Alors so baba ni musala kaka lobi awa. Baba kama avantage. Ndebo za boy. Mais bino mi balé. Soka. Mais ko mi mi simbali. Apmana bino. Longwa. Oh. Lufunu. Mais mi simbali. Pour ko banga. Na ba age na biso. Azanga ne play. Oh. Mais qui paraté. Si c'est fait tout ça la kaka makasi. Bon ça rappelle maman rappelle na na pesa pe na bima na yo. Tout ça la kaka makasi. To chaka bu kasite na biso na sika. Papa, yaka ma ngobanga te. Bonjour maman. Bonjour papa lobi nini. Okola mlanga nini te mama kola matele mana na za ma série na yo. Nini? O mama na posa na bima na yo. Juliette, tiens te zela nanu. Na mama yo siko lo bana ma. Mama. Naïe. Maman naïe. Bonjour non liboso non. Bonjour. Bonjour maman. Bonjour. Maman. Juliette. Naïe maman. Ubima kaka na rol, sobima kaka na rol. Bon matamu kolomo kote okoko po ubima na ngai. Ya wana ye ubima na ngai. Ngamo na chingi. Problème temps. Papa boss beta. Ngani. Ba utepe ni wako. Tonso tu ngani. Loba mama. Boss va akuto mutamunene mo bepema. Akupo ko ebe ba kufi menga tanga na za butai ekoti pourquoi tu as matière libérée ou donc tu as un appel na kupele tu vas donc ça matière libérée et je m'appelle Royaume de Tindi Biso ouais ok tu sanga ba menesi ke na za eloko donc déjà ça va na lukubi malisus Ada somi mamu na sala. So na sala ka examen ba biki na kisika. Ya tika koma ma copine na mwana na poti na âge 14 ans to kola lokwa ya na leso. Mais to koma ba camarade te ya. Apa wana otindelo musuke. Te na otindelo te bébé. Maman le 5 ans. On a le téléphone est déchargé. Na continue la tindela kiombo. Sérieux? Mais je pas vu. Na monite. Ah on a fait place na mbongo. Mais pour que 50. Oui. Merci. So mon nous a le combat. Ça bien on a téléphone à Miguel. OK. Mais pour le moment on a vraiment la besoin le côté. Vous allez quand on a pour venir ya. Na bossa na kele ko boy déjà na rapide. Ulutu. Miguel, Maman Kulutu. Ma fille chérie. Maman Kulutu. Maman Kulutu. Kulutu. Kulutu ya ba mama. Kulutu abimi na Miguel. Mwana trop sexy mwana. Maman bonjour. Bonjour. Vous allez bien? Ça va maman, kimia sana. Je suis un peu stressé. Par rapport à l'individualité. À ce que individualité Bosolo banini. Oui. Individualité personnelle. À propos de ce pays, le président de la République. Papa Soudiata. À propos de la partie politique. Non, boye à Bosolo banini. S'il vous plaît. Maman Soudiata mda ici. Anga wapi? Oh. Non, non, biso mibale. To yoka na biso mibale to do bango. Maman to yoka na ki. Pourquoi yo obima kaka na Rose? Mais tu fais ça dans le bac. Maman, tu l'oublies bouillir. Maman, tu l'oublies bouillir. Maman, biso tu bandi musala wa bandaka. Mais bosola nanga bo pesinga mukongo. Oh kuna, oh boy, c'est que eza dada, eza déjà non manque de respect. Boy ba nani bosola na ye. Hein? Maman boko kende. Maman, tu dis tu dois bouillir. Tu regardes tout ça le rapport. Biso tu bandi musala wa bandaka. Ngana porti na koti si batu belé.
Donc Gidi Zanga asali zuwa pourquoi na koti sakaka petit Zanga ya mwana asali zuwa inalumi bon yobi no bano fungulira porte kwa kubanda lobby na bando fungulira Gidi Zanga porte na Yvette basi ya mbongo nzambe abangula bango bakolo kiloti bakolo pete alors mais mais oyi potulu bango izo mais point de ingratitude ya buti tubantu musala leo bandaka petit lolo si abandi musala ka kana mingi tawa mais yozo zo atango ya bima kanaros biso tizali yozo tika biso biso na capacité te ya bima na yo biso tukoko bima yo te mama biso tubandi ne yo kala pourquoi kaka ubima kanaros biso tika ka biso biso la capable te ya bima na yo mais ne sabino ko sa mo bali donc tina bima na rose parce que na yebi o ya zali mais rose ça mo bali eh ko bima na rose pozala papa ya ma fière papa Sudiata ameli ke biloko bana lelo bana ya lelo eh mais tu as dit na tambra na rose ça mo bali bon a terbanga na makambo ebele o nyoso na lobana ya sala biso pe kokate mama na bino kokate biso da papa mikolo ah men na biso yo force ezali akubungu ezali men donc Rose maramosalaka donc bino po bokoka moi faut bozonga na ba âge na ye bino bokoli déjà bible la toute bible que essaye les miens si tu dis mort essaye les miens si tu roses mort essaye les de yanga essaye les miens maman bon na sali ni tele lubi ke biso pe makasi zali bino bokoka te papa okokate bino musana bino eza na porte yo kuna musana nanga meka biso ko minimisaka diversaire te so bino nobeti na ye mati te meka biso tia biso na terrain exploite biso toza bakita ekolo toza bakita ekolo omona biso boye ok c'est bon ayoki coltenza meka bino lobi tika zubiri sangani coltenza lune uzatiandi yanga oui lune ya et puis ozosala nga sensible kati te bantena ok c'est bon nayoki bino mibale lobi bobongama mabima na bino merci maman bien sûr bino comme ça grâce à Pema Rose à Pema asali trop maman to promettre asali trop essaye yo ça yubanda musali na retani masali trop ok lobi d'accord na bima na bino grâce à Pema merci maman asali trop à Pema ok c'est bon merci maman toasire yo obosa na Rose eloko tokosala kaka nga na Sundiata lubi ubima na biso mbaliti bino mibale papa obosa na mais bateli na bino pe komi salite na bino boyi mais vous apprêtez vous makasi merci maman kasi ndenge aza na alembaka te nyonso nalobaka asalaka merci c'est bon lobi nini siki pete emelilaka mama biloko oyoki ndenge azokumisi c'est que biso mpe faut se préparer fortement nayibi mama moko atekaka bakisi nayibi mama moko asalaka bakisi wana tukenda oyo eza occasion aokangama na biso akangami na biso lelo tokomi bapatron awa tokomi kodirige norse dikakitante oyebi moni sango na biso fo kende tina france pa Eric Lusoki sango po kende tosala yango mpena video totindi kuku Eric parce que ngai nabakaki banda lobi naopakisa mosusu oyibi mere soki tobimi ye soki ngai nazobima ne yo filme soki yo ozobima ne ngai na filme
mokolo mère ya kosala kaka mbanga publier ina biso mo to publier nami biso moko to ça c'est na famille bato balubilaka nga te bato fo mère asakanaka te yakanisendire lore sinde aza oyibi nde esawi azobaka obaka en plein air na mopepe ya nature oyo nzoto kobanda opepo bokaso mosusu balibarataka ngo te nga nazomela yomela awa nga na mela tomela yomela boye toto vidango amona te abe tomela ngo 3 jours mais biso tosala ngo jour moko mère ya moni te toke mère na mona ndenge je omidemi kaki te nga ni petu kini nasi opetu kaki nazo yukaka banizube undire bato yango pilipili petu yako yoka foto kimise musalo mère oyo mère fa bantu beyanga sieri bato ni banene fa beyanga papa inosala jour nani apesaki likanisi ngai tokeka so bengi chéri yo nazomekisa yo mungwa tozomeka okota te omele te obima febe mama omilukili makambo mama oui, je dis Longino. C'est ce qu'on appelle en français Mutoke Mubesu. Mais là, c'est Cameroun, hein? Comme si vous dirait l'éléphant. Là, vous avez un bichon. Cheval, il m'a demandé un jour. Je vous mets là. Ah, Gaïon, cheval. Oh, il peut être cherché. Punda, mon père. Benga mama, c'est urgent. Benga mama. Aujourd'hui, madame Boudjou, c'est ce qu'on appelle en français Mutoke Mubesu. Bonga yomoko. Ah. Banda tu banda kuzile yo, biso tuzape. Ah. Vous êtes déjà prêt, hein? Si tu es bon, maman. On a la place climatisée. Pour nous, il faut place moi ya malile ça. Oh, c'est quand on a position bende il aura posé la ballon na poto bende. Tika nzili za ya kubeba. Est-ce que va beba ndeni? Donc nzela o a tout boté to bimela ko. Surprise. Kasi mama ta wona ndenge si makaka ubimingana sali zaidi. Ngani sani? Nabima na bino. Esulu ba ko ubima na biso mi bale. O porno taki biso. Bima na bino onga na ba ke na bima na race ko sa ba course nanga. Pona bino bozo ke oni. Ke na bima bino ko ani. Do commence na mobile. Kasi ya ko ko ubima kana ro si yo wana mi. Baby je Iza ngai patron na bino nazo na bima na bino bacourse onga nasala na yo bango banviaki yango ke na bimaka na yo trop tosalaka bacourse etout nayebisi bango ke lelo ifonga na bima na bango tosala bacourse nde tosalaka ke mpona bango base prépare nga na bima na bango na mituna bino bokosinaki nini non madame eza na ndenge nini ya mwasi na mobali mais non nga na bima na race eza bamuteka nga na bima na rose tosalaka ne bacourse donc place alingi na kritike ndenge na kotika ye yango bomisinga mais je suis pas la queen bomisinga batunaki ngai nayebisi bango ke natunaki na madame Papa Sundiata. Vous m'aimez. Tous les bons je quitte ça. Tout ça est mélange. Atani bali basili na mokilo mibale. To sali science, to sali fitiri. Papa. Na français kizobo. Papa, eza musala na ngai.
oyo eza mosala esika nalesaka famille na ngai raisonnement na bino eza mabe boza na mauvaise intention nde bofandi wana bino mibale nde bolongola makolo na bino bobima na ezali kozanga koyeba moto etindaki biso nabage oyo bino bolobaki nde moto ememi biso na oyo nalobaki nini madame wana eza trop tard te lokola mama kulutu abala na ye te na mobali te ozalaki ndoki yo nayibaka kaka yaya moko abandaka kokoma biso na mboma liboto oyo abandaka kokoma Sonne porno. Ya longa biloko nyonso yo mto bana obima Ondi mari yo ka sanga congolais ndi mari oya tana tenshe ya peni nazoluka mama yozo wenga fasu nemusalele oni mama alali alali lisusu ndeni yeyibaki asalele makambo mai wako soma na itawo nsomba mai ndeni obeta critique nsomba mai ndeni mama yatukene mbala moko pete kisomo okamuna so betu kukende uzala musika isale mekakya action s'il vous plaît maman action vous allez me bénir Japonais yote sujada nongona ezoka niso mama bonga majoka niso mama nazana ndenga mabe ezoka niso mama d'abord vous êtes prêts? Oui maman pendant ce gars yo ya tukenda Bosco donc démarche au bende maman mwana nte nina mo otala bango tomona te nyonso ipone oya tusaleli kaka nzembo oyo bayimba nyonso pona yo mama nyonso pona parce que t'as pas yo mama nyanga fier lelo to nina mona bo tuzape siko ngai na kinani bosi biloko bokoti na makolo pona tambo na bino ndeni et puis somo ça naturel biso mo senatiré c'est naturel to ça kaka renforcement peti wana lolse alingaka sakana moye kaka aza ye moko moto abimaka yo akuyuka biloko de biso peut se préparaki à conséquence qui natali bien dans des arbres bomeli biloko nde sali bino boye pone yo pona yo pona ye kasi olobaki toujours bimane lokola na baye bobima na ngai fo boke bomela bimelamela mpo bokóma na eta oyo bokomi yango tobanga président tokokoya no pamba te faut te se préparer mpona kokima président tomema yo tokomi biso bisika tutoni na ocomprendre bino te moko te naza yeki donc ndenge ni bato nini nabima na bango nayebi siki aya te ok papa lelo bango balobi nabima na yo mingi lelo il faut tobima na bango tosala bacourse siko na eta oyo tala biloko na bango ndenge nini donc biloko lingo bima na madame ka nini yango nyonso mpona yo te nyonso mpona nga ndeni fale tobima deja neta oyo nikamni nyonso eza pone balanga nzembo bayimba yango ti nyonso pona ezali pona yo mama maintenant ocomprendre na bino te bokomi olekisanga sikota boye mpona eza nini oexplike nga no eza nini bosa nini na nsima okobima na biso lelo biso mbale olaka ye biso te sikoyo kobima na nga nakesu place na okende te nakende na bino na nsima elakisi nini mpona epie biso retard place olengo keto epie biso retard tosalango kaka na ndako toboya po mona ozwa sanga boza problème ya mutu bayanga pia ngai
Nasani. Obima na biso. Kobima nga na semno na bima to sa ba couche te que to sala ba couche na race Madame. que kobima que bo Madame, bonjour. Service, encore et toujours, encore. Frappe in aller, frappe in retour. Tu y vis à Kibino. Toye les sous-souhaits. Zibe service, toye vis à Kibino. Biso tuza lukula bangote, bazwa kabakoli ya batu. Et comme à la destination te, ou moni biso, toizal kaka toujours pour travailler. Na yebisa Kabino. Aza mundelete Yohan mutu mwindu. Tonsu Papa no. Papa pourquoi il était oui biki na sutuki Ah bon na ba mama oyo ba pandemie epai makambo ndenge na ndenge epai mais bino bo continuer secret na bino ezalaka nini Zibe service ezali na qualité ya musala et puis respect ya bakiliya na ye na yibisaki bango toza kubeta bango frappe na retour oyebi ke bamisusu basi bakoli mais bapesi baraison balobi tomona na année prochaine ngai na yibisaki bango na Zibe service musala eza kosalama se kosalama toza kubeta bango frappe na aller frappe na retour bakoli ya bato bazwa ekoma na destination kasi na Zibe service kisalu nde kisalu Zibe service ayebani na muyembe te azalaka mundele te ye wana azalaka muyembe te mutu mwindu mais musala eza kosalama na Zibe bandeko na ngai mpono tia koli na yo ekoma asécurité ekoma ponctualité ekoma na bakalite yo olingi ndenge otiaki ndenge okokuta yango agence na bino ya sur ezali Zibe service ya José Baila atotie tonga batu bakuzwa yango José Baila osala biso bwipwani osala biso bwi papa pesa koni naosombele mai pardon biso musala nde mutu eza kuluba awa mpe kanyaka ezalaka te ozwi koli sombela ye mai te yo continue kaka kotia koli na yo confiance oyo bozopesa José Baila yango ozomona mosala ezokende liboso baane na baane to kokoba kaka pesa koni bandeko agence ya sir na Europe mobimba etikala kaka moko Zibe service ya José Baila Zibe service awa na Kisasa eza na nzili na Sainte Thérèse na sima ya station mwana nango télévision tiaka ekomi bilango nazwi soko kuna buti awa bazwi en plus Zibe service na Congo eza kaka na Kisasa te eza na Lubumbashi eza na Matadi eza na Boma eza na Mbanza Ngungu ambo eza tina gasu malesa isuki wana te tonsu yalo wi nalingi bamona ona kati taxi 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 bukola taxi en plus Zibe service eza kaka na Kisasa te eza na Brazzaville Zibe service eza tina Pointe Noire ibongo bato Angola bondia bonoi botard kuna mpe Zibe service ezali bongo mpona kuzwa bacontact banimero ya kubenga yango wana okuzwa baprécision Zibe service kisalu nde kisalu frapinale tout